que moi si évangéliser, non, c'est biblique. Amen, amen. Tozaka ya kovanda metozui Bible na mukanda na Matthieu. Matthieu chapitre 28. Matthieu chapitre 28, verset 5. Tokotanga malembe tokobando kita. Mukanda na Matthieu chapitre 28, verset 5. Totangi na kombo na Yesu Masia. Mais l'ange prit la parole et dit aux femmes: pour vous, ne craignez pas, car je sais que vous cherchez Jésus qui a été crucifié. Il n'est point ici, il est ressuscité comme il l'avait dit. Venez, voyez les lieux où il était couché, et allez promptement dire à ses disciples qu'il est ressuscité de mort. Et voici, il vous précède en Galilée. C'est là que vous le verrez. Voici, je vous l'ai dit. Amen, amen. Totele minanouan. Nalobi nalingi na la kisa mwasi. Pourquoi tozo insister sur l'évangélisation de la femme? Pour nanini tozo loba ke mwasi aningisa mokili. Maningisa mokili kati na nkolo. Pourquoi seulement la femme? Tozo insister pourquoi? Awa tozo na kati na mukanda. Na Matthieu chapitre 28, tobandi na verset 5. Toyebi histoire au malam. Yesu Christo baba qui est nekolus, akufi, bache na kati na tombo, ba rouler tombo. Pour na mokili, c'est ça là qui nini? Et sili. Mais pendant que Yesu azala ki na sena mokili, toyebi que Yesu atambola ki na ba disciples. Jésus-Christ avait 12 disciples. Parmi les 12 disciples, il n'y avait pas de femmes, il n'y avait que des hommes. Mais il y avait des femmes de distinction qui l'accompagnaient. Mais pourquoi si Koyotangu Yesu a koufi? Yesu a koufi bache na kati na tombo ba rouler libanga. Na moment na ba disciple ba koti ko banga parce que bazalaki ko banga bazalaki ko luka pena ba disciple ba sala nini? Ba boma bango. Ba disciple bazalaki enfermé quelque part. Na moment wana ezana basi ba telemaki. Balobi basi wana ba ye balobi ba kende ko tala esika bakundaki mokonzi. Basi wana ba telemi bazui courage o mibali bazalaki na ngote. Parce que en réalité bato balingaki ba kende ko yeba na tombe ya Yesu, il fallait que ezala ba disciple batambolaki na Yesu. Amen, amen. Mais tango ba disciple ba batami na ndako bazoyi ba sor na bango ezali nini te basi moko ba telemaki na tongo balobi tokotika boete mokonzi akufi c'est vrai bakunzi ye c'est vrai mais seigneur tokende komona esika ebembe na ye ezali basi wana ba telemi ba ye ba komi na tombo ya Yesu Masia. Tango ba komi na tombo ya Yesu Masia bi un ange apparu. Moi je na Yesu abimeli basi. Ayebisi bango na yebi ete boye koluka ebembe ya mokonzi. Me azali susu awa te. Oyo bino bozo luka wana awa ya azati. J'insiste sur un verset au balobi. Na 6, babi, il n'est point ici. Il est ressuscité comme il avait dit. Venez, voyez les lieux où il était couché. Tangu anja benga ki basi. Ne craignez pas. Bobangate. Bobangate bo poussana. En premier lieu, témoin ya liboso ya résurrection ya Christ, c'était les femmes. Moi sinde azala témoin ya liboso. Oyo a confirmé que Jésus-Christ était mort et il est ressuscité. Ce n'était pas non plus un hasard. Nazola ki sa moi si moko pour comprendre que après convention oyo oyeba makambo nzambe lolenge na noyeba ki yango te. Et puis pour ta tindika yo te posala musala na nzambe. Yesu tango atambo na ba disciple, je crois qu'azali kolia na bango, azolala na bango, azoteya na bango. Mais tango Yesu akufaki,
Premier témoin de la résurrection de Jésus-Christ, c'était les femmes. Basi bakie bamoni ke ya solo Yesu na tombo lisusu azati. Na moment wana tangu bamoni yango, anja nzamba yebisi bayani basi alobi, bokende. Bokende koyebisa na ba disciple ke Yesu asi asekwi lolenge oye alobaki. Azali susu awate, asi a précédé bango na Galilée, bakende. Na moment wana, tangu Jésus-Christ a sekwa ki. Je crois que bachaki ba gardien na tombo la ba surveillaka. Non seulement basi bakundaki Yesu, mais bazaki na ba garde corps. Ba telemaki na tombo bazo surveiller ebembe ya Yesu. Bango pe ba monaki ke ebembe wana eza wapi? Eza lisusu te. Toke na verset 8. Elles s'éloignèrent promptement du sépulcre avec crainte et avec une grande joie. Elles coururent porter la nouvelle aux disciples. Et voici, Jésus vint à leur rencontre et dit, « Je vous salue. » Elles s'approchèrent pour saisir ses pieds et elles l'adorèrent. Alors Jésus leur dit, « Ne craignez pas. » Oyo angelo ayebisaki bango bobanga te. Yesu pe abandeli bango même phrase. Alobi, ne craignez pas. Allez dire à mes frères de se rendre en Galilée. C'est là qu'ils me verront. Angelo abimeli mwasi alobi bokende. Bobangelo komoko te. Yesu pe tango abimeli basi lisusu. Tango Yesu abimeli basi, na moment wana abimelaki nanu ba disciple te. Na moment wana abimelaki atekela mumoko te na sena mokili. Bato aliboso ya komona Yesu après résurrection ezalaki basi. Ayebisi basi bobanga eloko moko te, mais bokende. Bokende koyebisa na ba disciple. Oyo bino bosali nini? Oyo bomoni ke réellement naza swa kokufa te na sina sali nini? Na sekui. Tokiti na 11. Pendant qu'elles étaient en chemin, quelques hommes de la garde entrèrent dans la ville. Ils annoncèrent aux principaux sacrificateurs tout ce qui était arrivé. Ceux-ci, après s'être assemblés avec les anciens et avoir tenu conseil, donnèrent aux soldats une forte somme d'argent en disant, « Dites, ces disciples sont venus de nuit les dérober pendant que nous dormions. » Amen, amen. Tangu bagarde bamoni ke Yesu masi asekwi. Babangi bakimi mbangu. Bake koyebisa na basacrificateur. Mutu bochaki biso to batele bembe na ye asali nini? Asekwi. Babi bakoti conseil, bakoti réunion. Balobi na basoda bozwa mbongo. Boyebisa na mutu teke bembe wana mokonzi na bango asekwi. Bolo bake ba disciple bayaki na butu. Bayaki koyibe bembe. Basali nini? Bakie nango. Nazo tanga po tangu na kobanda ko expliquer moi si on comprendre sika nini nazo memalite ya nanga poko lelo. Yesu asekwi na moment na batemwe bazalaki mibale. Po bagarde wana pe bamona ke Yesu asekwi. Mais bagarde bakei bake ko loba na basacrificateur ba pesi bango mbongo. Balobi bo bomba, bo déformer information. Bo loba ke Yesu wana bayaki ko yibe bembene mais asekwi te. Mais puisque les femmes étaient les vrais témoins oculaires de cette résurrection, bamona ki tombo vide, bamoni angelo abimeli bango, et puis Yesu ye moko, amimoni si na nzela mwasi, ezalaki pamba te, parce que Yesu ayebaki ete mwasi aza na capacité ya kopanza sango. Yango yebisaki mwasi kobanga te, longola nanu kobanga, malgré que bake kokosa, mais la femme avait la capacité d'amener la vraie information. Alobi bo banga te. Wana basoda bake déjà balobi déjà mbongo to sito zui ba disciple ba ye ba yibie bembe. Mais ce qui te continue na 12. Notre kiti na 14. Et si le gouverneur la prend, nous la pèserons et nous vous tirerons de peine. Les soldats prirent l'argent, ils suivirent les instructions qui leur furent données et ce bruit s'est répandu parmi les Juifs jusqu'à ce jour. 16. Les 11 disciples allèrent en Galilée, sur la montagne que Jésus leur avait désignée. Quand ils les virent, ils l'adorèrent, mais quelques-uns eurent des doutes.
Jésus s'étant approché, leur parla ainsi. Tout pouvoir m'a été donné dans les cieux et sur la terre. Amen, amen. Pour que mes disciples bazwa courage, c'était parce qu'il y avait des femmes qui s'étaient levées. Babandi koyebisa batu oyo ba soldat bazoloba na ville eza lokuta. Yesu wana ba yibe bemelete mais Yesu asekui. Yesu azana tombo te, il est ressuscité. Ba yebisi ba disciples bo kende na lieu de rencontre. Ce sont les femmes qui ont donné le courage aux disciples afin que ba respecter volonté ya Nzambe. Voilà le rôle de la femme. Et si quand Nzambe azozele la mwasi. Mwasi azali témoin oculaire ya résurrection. Yango mounya ta soki batu bazoloba pourquoi les femmes sont nombreuses dans les églises. Yo mwasi comprenez koloba te ke obasi bakelama ebele, c'est faux. Parce que tangu Yesu asekwa ki ba oyo ba mona résurrection en premier c'était les femmes. Elles connaissent mieux les secrets de la résurrection que quiconque. Basi banzimela ki avant que mibali bayoka sango. Basi nde ba memela ki ba disciple sango ke Yesu asekwi. Soki sango malamu epanzana ki bayeba ete Yesu azana bomo Yesu wana azalaki Nzambe, c'était à cause de la femme. Parce que moi ça yo pesa ba pouvoir na apesi ba disciple courage bango basi ba perdaki. Parce que pour les disciples c'était déjà fini. Yesu azalaki neti mokonzi na biso asa kufi. Bakoluka biso bakoboma biso moko moko to batama na biso to bombama. Mais il fallait que moi si azwa courage. Moi si atelema, moi si akende ko panza sango, sango wana pe ya pamba te, akende ko contredire ba soda, parce que ba soda ba si ba panza ki sango me sango lokuta. Ba kende ko loba ete ba yibe be Yesu ma sécurité. Mais basi nde ba yaki na vraie version. Basi ba yeko ba te, Yesu a sécurité réellement. Nous l'avons vu. Ba yebisa ba disciple bo kende na lieu de rencontre. Azozela bino na Galilée. Ba disciple bazui courage, ba kiei et Yesu akeko bimela bango kuna. Ba keko adorer nena sima. Ba disciple bazaki courage pour aller maintenant de ville en ville prêcher la bonne nouvelle. Ce qui totali que na kati ya histoire wana lelo ya évangile, ba vraie héroïne ezalaki basi. Parce que tango batu bazali ko banga mwasi atelemaka kenda eko luka, aye ba vérité sur Jésus-Christ. Mais pourquoi la première phrase ezala ange ezala Yesu ezala qui ne craignait pas? Faiblesse ya mwasi, oyo diable azo utiliser na kati évangile ezali ko banga, soni. Place au mwasi fois telema aloba sakola, mwasi azozonga sima. Mais bakomi histoire na Bible, pongano to sosola, kezaki na basi moko baningi saki mokili, pona ko annoncer vérité, pona ko telemela lokuta, pona ko telemela déformation ya information, pona ko pesa bonne nouvelle. Diable akoki kozwa mwasi te po abanda ko utiliser pona ko sala makambo eza contraire o eza volonté Nzambe te. Eza la femme samaritaine, eza les femmes qui ont vu la résurrection de Jésus-Christ. Bango nyonso baningisa kaka mokili. Ba memi sango. Balobi Yesu asa sekwi. Bo bata malisusu te bo bima. Elomba za na bomoy. Babandi ko tambola, babandi ko sakola. Mokili pe sali sauver jusqu'à aujourd'hui toyeki liloba na Nzambe parce que basi moko batele maki. Na lingina bisa mwasi ke poningi samokili kati na Yesu Masia, il faut nanu ozala témoin oculaire ya résurrection, c'est-à-dire quoi? Po obetela mutu lisolo, il faut ezala nanu yo moko o vivre loko wana. O moni yango, onzimi yango. O bénéficier quelque chose ne loko ne okomi ko transmettre na batu. Soki yo moko nano yebi Nzamba za nani te, soki nano yo moko yebi rôle ya Nzambe te na sena mokili, moyen ote ya mutu musu sango malamu ezate. Il faut comprendre que Yesu otozo luka, eza Yesu oya nkunda te. Yango mo ba yebisa ki mwasi, il n'est plus dans les sépulcres, il est déjà ressuscité. Bokende ko pesa sango ya résurrection. Bokende ko panza sango ke Yesu azana bomoy. Bokende ko panza sango ke Yesu asa sekui.
siko ngana yo poto panza sango wana il faut tozala nanu na konzima to expérimenter résurrection to nzimela Yesu ngo tongi to te azali nani biso moko no faut tozala ba témoin ya misala ya Yesu Masia na bomoi na biso biso moko no faut to bika loboko na Nzambe na bomoi na biso avant to te ya batu mususu sango malamu po soki nanu yo moko mona loboko na Nzambe te soki yo moko nanu yebi Yesu azali nani te soki moko nanu yo otikala ko comprendre le mystère à Jésus-Christ te yeba ke moyo te yango pe mutu ezate. Non seulement ne pas avoir peur mais ne pas chercher Jésus-Christ dans le tombeau. Pour moi si musa kokozala azo ko luka Nzambe bon moina ezo changer te parce qu'elle reste encore avec Jésus-Christ qui est mort. C'est-à-dire ozala konzimate oyakala ndaku na Nzambe mais yo ozala kana na Yesu Masia oya kufa, c'est-à-dire ozo croire na miracle te. Parce que si Jésus-Christ était mort et ressuscité, c'était un miracle o etikala ko sala dans la mokilité. Parce que aussi to ebi que soki muta kufi c'est fini. Mais Yesu Masia tango akufa si ba mikolo misa sala nini ase quoi azalaki na bomoi. Donc c'est-à-dire ngai te nazo ko luka Nzambe nazo longwa na ndaku nazo ya na ndaku na Nzambe na yebete nazo ko luka Nzambo azana kunda te nazo ko luka Nzambo yo akufa ase quoi. C'est-à-dire ata na ena makambu na ngai ebeba na ena maladi moko munganga lobi ke bika kate naza na situation moko momokile lobi ezali impossible mais tango na poussanye pa Yesu Masia fo na zala na lycée quoi parce que moi si nazala ki témoin ya résurrection ata na monyango lelo te nanzime te likambo na yeko luke pa Nzambe ekokokisama parce qu'il est vivant, il n'est pas mort. Likambo nanga te umeli suka nazwa solution nango. Soki moi sa komi na capacité ko comprendre makambo na Nzambe lolenge wana nde akoyeba pe ko ningisa mokili pona tina na Yesu. Ndenge nini obetela mutu lisolo oyo yebite. Obetela ngo mutu ndenge nini. Soki moi si azo umela kati na ndaku na Nzambe makambu na yezo changer te mbula na mbula, c'est parce que moi si azana konzimati. Moi si azo comprendre était que oyonga na yeko luka awa na kati ne tonga. Non seulement il est esprit, mais c'est un Dieu vivant. Il n'est pas parmi les morts, il est ressuscité. C'est-à-dire que nyonso ezape kati nanga, il faut ezala na bomoi. Kati nanga kufe koki ozala te. Parce que ce lobby o nyonso anzimeli ye aza kati na Yesu kati na Nzambe to salika keloko moko. La femme qui a vu la résurrection de Jésus-Christ a sala na ko lobake ezalaki lokola guerre froide tangu ba soda bazolobake ba yibe bembe na ye moi si koto azo contredire azo ba yibe bembe ta sekui et c'est que ça na courage azala sur ne loko ya zoloba abanda ko tatonete parce que na ministre ba kokai pe okanga bango ba kokai pe ko boma bango ba ko sala bango pe mabe yango moni ali liboso balobaki ne craignez pas bo banga te kobanga nde yango na arme oyo diable azo kanga mwasi na kati na boloko moko boye likolo ya kobanga ndo moni mwasi azo perdre confiance en elle-même. Ce qui mwasi atelemi atali na miroir atali amoni Nzambe kitoko ebanzo sila baninga tokola ki na bango babali baninga tokola ki na bango baboti baninga totanga na bango classe bakoma ba PDG bakoma ba patron nga banda nazwa diplôme evandelanga na valise nga banda na botama bablinganga na opona libala te nga banda na bali nanu na zuize mite na kobanga ndelo ko pekisaka mwasi akende liboso tango bandi kotala biloko na réalité kati na vie na yo ekoti si o somo etindi osala nini o perdre confiance en toi-même okende ko sumuka wana pe diable aza pembeni abandi kokoti so makanisi yo moni teke age pusani olio vanda boye chez les parents kende na oka kota na yo yaka to vanda nyonso eza makambo
Yo moni lokola libala ezo umela wana zwa kaka ze misala nini bota kende pa na yo. Musupe na ndako libala lokola mwana zo yate. Muninga yolo solo na yebi nganga moko boyo kuna Yesu ko keka ka apeso bakisi moko tongoli ka kozwi zemi. Obosani ke nzambe wana yo lukazana bombo oyi. Nzambe wana asi asekwa. Tango asekwi amema nyoso oya yo ezalaki konyokola yo. Parce que sur la croix de Golgotha, il a dit tout est accompli. Amema maladie, amema bobola, amema kufa. Asekwi nango pe akei nango c'est fini. Si quoi le ko kanga yo ezali susu nini? Tango nzambe amemi ba fardeau wana na ngomba la Golgotha akufi, akoti nango la samabele, c'était pour enterrer nos difficultés, enterrer nos condamnations, enterrer nos souffrances. Tango asekwi il était déjà libre, tokomi libre pe affranchi à cause de la résurrection de Jésus-Christ. Ce que le nino ekoki kolelisanga lisusu mwasi ezali nini? Eloko ekoki kokanganga susu na borumu ya satana ezanini? Tout ce qui me reste, c'est faire la volonté de Jésus-Christ. Na kende ko prêcher bonne nouvelle. Na kende ko annoncer la batu mususu ete. Nyonso oyo bino bozala ngona posa. Oyo mokile koki ko pesa bino te. Kati na Yesu Masia bokozwa ngo parce que Nzambe akufa asekwa. Sur la croix de Golgotha, ezana eloko moko te tikalaka. Ezana situation moko difficile te tikala. Ezana condamnation moko te tikala ka o Yesu asomba kate mukolo wana ezate. Amema ki nyonso. Tangu pe akufi asekwi. Nzambe asepela ki amitalisa mananzela ya nani? Ya mwasi. C'est pourquoi moi si tangu yo ndimi Yesu Masia tout akatolo. Loba, oui, j'ai fait un bon choix. J'ai choisi la bonne part. Parce que moi, je suis à Yesu Katinaye. Azalaka na limite atamu qui était. Moi, si oyazana Yesu Masi, aleki ataba princesse na ba reine na mokilo yasi. Parce que pouvoir pesa la ranine et si la ka. Première dame à cause la première dame le lobi son bana longo na bokonde sili pe sili. A comme une femme ordinaire. Mais moi si oyazana Yesu Masi akati na ye azali reine tisu katati akokufa ka lokola reine. Parce que abali mobali waza mokonzi ya bakonzi nyonso. Siko soki omitel déjà na angle wana. Ke ngai mwasi ozala mutu moko asombanga. Ngai mwasi oyo nazala mobali oyo ana capacité ya ko lobali loba kaka nyonso ekokisami. Siko okolenga nini? Ozo banga nini? Ozo mona ezaka mipepe. Mipepe moka ya mkie o diable azolinga ala kisopo abungisa yo. Moi c'est fois ningisa mokili parce que c'est ça la volonté de Jésus-Christ. C'était un mystère. Quand Jésus-Christ est venu, atamboina ba disciple atei sango malamu atei sango malamu. Mais ayeben ke tangu na ko kufa, mukola lisekwa, esengeli mwasi amona, aza la premier témoin. Pona sima mwasi nde mokili mombego sani. Ekobika. C'est la femme qui a porté la nouvelle aux disciples. C'est la femme qui a apporté la nouvelle. Oyo ba disciple ba yeba kina nute. Moi sinda kene ko ebisa bango ke botelema. Il est temps. Il n'est plus dans le tombeau. Il est ressuscité. Yango moi c'est ce que balobito sala sango malamu to te ya liloba na Nzambe. Mona ngo lokola devoir. Ezate ke batindika yo. Eza iloko Nzambe achakati na mwasi évangélisation. Mwasi azana capacité ya ko convaincre multitude. Parce que moi, si à ça là qui front na armée na ba soda. Donc ezaki na deux messages, il y a le kuta, na ya vérité mais moi ça convainca qui ville. Après ça qui bonne nouvelle. Yango moni pouvoir au moi si azanango. Diable yeba ngo tellement. Yango azo utiliser moi si. Au lieu à la porteuse d'une bonne nouvelle, moi ça komi comme ma sango ya mabe. Yango na munoko na yo moi si. À chaque fois que l'ingolo balikambo talaka na nu pembeni otali. Est-ce que makambo no lingana loba eza na volonté Nzambe ou pas?
sango na olinga kopesa oyo ekotonga to ekopanza. Message on a lingi na loba ezana apport nini kati na bonzambe. Soki otali de gauche otali de droite omoni ke eko apporter le komo kote moi si kopanza sango mabete. Oyebe ezana batu mususu babomisa batu na likambo batu bayebite parce que amemi sango lokuta. Ayebo moni kutu tangu bavanda ki na yoka kibo na yoka kibo. Peut-être batala bavanda ki balobi pe likambo yo memi sango te. O wala petango ayoki motema ne tuti sami esalini moto esala rateni esalini epeli. Yango moni diable ya siko pesa moi si image moke moi si atongaka mokilité. Moi si atongaka mokilité. C'est une façon ya ko maintenir moi si na kati ya ignorance. Moi si banda ko se sous-estimer. Or c'est la femme qui est toujours porteuse de la bonne nouvelle. Moi si azala témoin. Moi si azala témoin ya liseko ya Yesu. Moi si pe mutamema sango ke Yesu asekwi. Siko soki Yesu wana sekwi lelo. Yesu wana sekwi nde biso toyeko luka kati na etonga. Mais est-ce que moi ça zozo attend ya koyeba mystère ya résurrection des anines. Est-ce que moi ça zozo attend ya ko comprendre nzambo na nzimeli nzambe wana koki ko saela ngani na bomo. Est-ce que moi si wana zozo attend ya koyeba ete siko na part na nga en tant que moi si na koki ko sala nini siko po na etonga. Parce qu'il ne suffit pas seulement de croire. Il ne suffit pas seulement ya koyeba Yesu asekwa za na bombo ya solo. Mais esengeli na sala nini pona kopanza sango malamu, pona kotonga etonga nanga, pona kotonga vie nanga. Nde question ya malamu moi se sengela mituna yango wana. Ndelo kwa malamu moi se à chaque fois zoya na etonga. Esengeli atalaka. Tant nazo kota na église, natali na gauche, natali na droite, na mona, esika nini ezo simba te. Oyo ngai na kokozwa maele nanga, nacha esika na pona tombole kende liboso. Non de kolobanga lobi mwasi, oya botami na époque après Marie, aza susu mwasi ya condamnation te. Aza susu mwasi ya souffrance te. Moi, je suis à une époque à Ève, c'est vrai. Yenda nyokomaki parce qu'elle était captive du péché que Ève a salaki. Moi, je suis à nyokomaki parce qu'elle a fait une malédiction. Na se eloko moko boy. Mais biso batutozali na kati na nouvelle alliance. Kati na Yesu Masia, nous sommes affranchis et libres. Toza basi o bazana semence mususu ya sika. Toza basi o bazali né de nouveau. Toza susu na espèce ya Adam na FD. To komi na espèce ya basi o Yesu Masia sombi bango na makila na ye. Mais soki nzamba sombinga déjà na makila. Soki nzamba sa kufelinga. Soki nzamba sa spesinga ibomo ilikolo na nyos. Pourquoi ti lelo nazo lela lela? Pourquoi ti lelo makambu na nge ezo simba te? Pourquoi bitumbezo umelaka na bomo inangai? Pourquoi nyonso nga nazo sala ezaka soki na sali lelo lobi fwe baluka ezonga kaka na point de départ? Ce qu'il faut mitala malamu o mituna. Est-ce que naza na confiance na muto nga na nzimeli? Po ya liboso même Yesu même ange ayebisaki basi ne craignez pas. Il n'est pas dans le lieu au bino bozo luke. Azali susu na tombote. Asi asekwi. Des messages clés. Onga na elo na pokwa lelo. Tangu yozo longwa na ndaku na yo ozo tambola ozo ya na ndaku na nzambe. Chaka na kati na mutu na oke ngai nazo luka nzambe na bakati ya bakufi te. Ngai nazo luka nzambe na kati ya résurrection. Nzambe wana kufa c'est quoi? Eza nzambe aza capable de résoudre problème na ngai nyo sans exception. Parce que dans le loko moko te. Oye tika la kaka bongo na mutu akutana na Yesu. Ba onyo so bakutana na Yesu eloko moko esalamaka na ba vie na bango. Ndeto mama pasaka te kilo abi, moi si on a bandeko ke notoka mai chaque jour ezalaki habitude. Mais jour wa kendaka yebaka te kendenge na kebolonde na okutana na Yesu ayebaka te. Très souvent jour alipambola mutu ayebaka ngo te. Mutu pa calculera ngo azalaka te.
toyaka kaka na konzima, toyaka kaka na foi, toyaka kaka na esengo wana. Na calcul nzambe na ebi calendrier na ye. Jour ya o ezali ya nani. Pour même na mokili eza na lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Mikolo ne kokanaka te. Ce qui déjà lundi eleki ebaki oto ke déjà mardi. Donc c'est-à-dire quoi? Oyo nga na vivre lelo. Yango tende na ko vivre lobi. Ce qui lelo na lelaki, et lobi te na bono lela kaka chaque jour. Non, parce que na leli lelo mais lobi na zala mutu ya ko sepela parce que nzamba za bomo. Ce qui lelo na kwaya ki na lisumu moko quelconque. Parce que c'est vrai, la chair est faible. Lelo koki ko sumu ko kwaya na ekobo, o kwaya na soki likambunini, ozamutu. Mais est-ce que balobi ke otikala kaka moumbu ya lisumu yo kwaya kaka. Yo yebi ko fuir impudicité ona balobate. Yo yebi ko résister na diable te. Yo yebi ko zwa ba précaution te po oye komela kinga lelo komela nga lobite. Yango moni eloko ezokanga mwasi na kati na bombo wa Satan eza ignorance. Diable azolinga amema mwasi na kozanga koyeba esika na ye. Ba disciple bakendaki côté ya sango malamu, c'est vrai. Mais la femme a joué un grand rôle pour que l'évangile ait tellement ndenge malelo. Toyena kati netonga na nzambe ya solo nzamba pesi pasteur vision apesi ye ministère yenda zokamba. Mais est-ce que moi si est pep akoki ko telema tuti tolo alobi c'est vrai nga nazo accompagner ministère ya solo ou bien tozo ya kaloko ba spectatrice tozo vanda tozo la papa tombo la maboko miracle Salem. Mais est-ce que la kati na vision o église moi si est pep nda azo jouer rôle na ye na sena mokilo. Nous sommes appelés à inviter les gens. Yango wana musala nzamba pesa mwasi. Évangélisation. Na kene ko benga batu ba ye pa na nzambe. Na te ya sango malamu batu ba ya. Na inviter batu ba ya. Mais si le vrai problème c'est qui nous bloque c'est quoi? Parce que biso moko poto te ya sango malamu tozo ka soni. Po bizaleli na biso eza malamu te. Oyebi ke yo na quartier ba yeba mama epela. On va un coup une flamme. Il y a tant de gens qui ont moko ya komi nango 50 na quartier ba ye bayo. Mais est-ce que le coup la quartier ba si ba ye ba bongo? Les lots qui va pèse sur Bible. Ba lobi ke maman kota na velino te ya sango malamu. Est-ce que ba tu ba oyo ka bazali? Ndeli kambu yangwana. Moni basho ba memaki sango malamu ke Yesu asekui. Ba disciple ba nzimaki. Po bazaki na confiance na basi wana. Et le reste là que les disciples va douter parce que ces femmes-là étaient les femmes de bonne réputation. Il y a longtemps que tellement qui na ville va comme il contredire ba soda, ba tu banzime na basiwana. Ceux qui bassent na bazaki basa bizaleli mabe. Ceux qui bassent na bazaki basa ndumba. Ceux qui bassent na bazaki miyibi. Ba ngaki ba te ya sango mala ba tu banga ba yoka bango te. Aujourd'hui, ce qui bloque la femme, c'est ce qui sort de sa bouche. Munoko nzamba pesi mwasi pona ko loba malam munoko nzamba pesi mwasi na munoko mwasi eza na pouvoir bande ko nazo bisabino mwasi foye ba ke munoko nanga maloba nanga eza na pouvoir na loba kango premier jour elle va sala ki mécanisme mon côté pour convaincre Adam que liambuma maloba kaka tangu Eva lobi na Adam te to kokufa te to lia ezabo Adam nzima yango sans réfléchir. Adam nzima sans tenir compte des conséquences. Parce que maloba moi c'est ça le pouvoir. Na pesa par exemple il y a Delila. Tango lukaka yeba force ya Samson asimba ki mopanga te maloba. C'est-à-dire la bouche de la femme eza arme ya liboso nzamba pesa mwasi. Arme moko invincible. Mais si qu'on a munoko ya mwasi nini ezobima na kati nde yango ya motuya. Pourtant to ko bato ningisa mokili na nzimi teke to ko ningisa mokili na banzoto to banzi ko bina non. Eza ko bina na biso te, eza kitoko na biso te, eza bilamba to lati te nde ko ningisa mokili. Oye ko ningisa mokili eza oye ko bima kati na biso. C'est-à-dire message to ko bimisa na mokili nde ko changer. Mais pour le message, elle a bien compris. Et c'est le bisomo konano, tous à la message.
nakoki kotelema te koloba ke koyiba eza mabe kindumba eza mabe soki nga moko muna oloba ngo naza moyibi naza mutu ekobo jamais nakoteya mutu aoyoka te nakoki jamais koluka koteya mutu ete Yesu abikisaka Yesu apambolaka soki nanu nga moko na mona loboko na Nzambe te jamais il faut nga mono nazala nu elembo ya miracle Yesu pona teya mutu sango malamu soki ondimela Nzambe otali bomo no bando banati lelo oza na témoignage te mitala malamu est-ce que osambelaka Nzambe solo parce que Nzambe wana ezaka te témoignage otonga immeuble otonga soki pe ba avion e osite même na makambo ya mike ya ba vie na biso soki mwasi ayebi Nzambe malamu akoyeba te oyo likambo Nzambe mutu asaleli ngai bitumbe kozala c'est vrai parce que toza na sena mokili bandoki bakoki kosangana bakoki koyokana bakoki kobundisa metoko bangelo komoko te po eto esimbi biso ya Yesu Masia asekwa za na bomoi siko nini ekoki obangisa nga lisusu mwasi toningisa mokili bisika nanu tovandi toningisa mokili nanu na kati ya mabota oyo tobimi esengeli na kati ya libota na yo oyo yo bimi wana banzimete ya solo za mo Kristo soki kati na libota yo bimi banzimaka yo te kobongola motema nano yambi Yesu te bandeko na nga okomona pe loboko na Nzambe te mingi eza nango te ke Nzambe nazosala te Nzambe akosala ndenge nini yo nanu na kati ya libota soko oza na enemi na mutu soko lobi yo ngala yo ti kufa seke ti kufa ya solo binemi yo motema mabe yo kokabola yo koyina yo makambu nyonso wana ya mabe etonda kati na yo siko oyo eza kati na yo Nzambe atia ekobima mukolo nini est-ce que soki lelo base peuple babi totelema tosimba ba Bible totelema la kapela to bana kotanga sango malamu est-ce que bato bayoka biso n'est-ce pas kati na biso banso ta na yepa te aboni boyoko petit ote aboni ba ventir quand na mona ke wana ya obina o comprendre mokile bando juger est-ce que lelo okoki ko simba Bible avec fierté otambola na ya solo naza une chrétienne née de nouveau je suis capable de changer le monde oza la fière ya reporter évangile plus loin na milieu professionnel na ba université tozo kende ko tanga est-ce que oza capable ya kobimisa identité no ya mo Kristo mingi bia place ba kenda ko sala basi te toza balinga kutu te bayeba ki asambelaka alinga ata kutu te bayeba ke ngayo na yembaka ngayo na teyaka ngayo na za protocole alinga te batu bayeba po ayebi ke soki batu bayebi identité na ewana batu bakokamo kaka oya sala kande yewa aboni boy siko okoningisa mokili ngo mukolo nini soki mabezo koba na mokili soki ti lelo batu musu bazonzimela Nzambe te soki batu musu lelo bana makasi kokota na église ko ya kosambela te c'est parce que mwasi e peuple ye moko nanu anzimeli Nzambe kati na solo te mwasi nanu ayebi te oyo ye kosambela za nani parce que abi Nzambe azali mosantu ye moko aza mosantu ifo ba bazo bondela ye ba bazo luke ba luke kati na bosantu baza na mitema ya pembe baza na mitema ya kofongwama na moment na soki osokomi na capacité wana nde okoki kolobete ya solo na luki Nzambe e na kutani pe na Nzambe parce que babi Nzamba mi bombaka il se cache et il se révèle soit se révèle kana batu nyonso te il se révèle na ba oya ye oyo soki atalabi oyo nde mwana nanga eza identité neti ngabo ata babomi minda batelemisi bana 50 soki ata na simbi na koyeba banonga na boti il y a des traits oyangai oyangai c'est comme ça aussi avec Dieu Nzamba yebaka ba oyaye parce que lobi je connais mes brebis et mes brebis me connaissent ils entendent ma voix. Mais est-ce que yo moi soyo kakaliloba na Nzambe bio yaka kaka to tondisi na biso baba to bini makasi to zongi bandako wana lobi lelo église ezalaki bien
bayembi bayembi neto bini lelo église ça va de pona yo yangwana oyaki na yo lokola mikolo ndenge ezalaka na kilelo ko répéter lamba deux fois te so bandeli deux fois esimba ta donc soki natongela lamba langa sika fona ki église avant donc objectif no yangwana natongela lamba langa sika nasombe lamba langa sika nde na oye église na mbongo offrande nde na kokende ocha so naza lamba sika te naza na mbongo offrande te na koya na église te po soki bato bakocha offrande nga na vandi na kiti esopanga sikoze la miracle mukoni yo penza nde ozana okutana na nzambe jour nini po yo moko na loyebi oyo ozoya koluka te okoningisa mpe mokili ndenge nini yo koningisa mokili na ndenge ya mabe yango monde balobi confusion les mondes dans l'église et l'église dans le monde parce que différence lisusu ezate mwasi kati na nkolo ayebi vérité omoni ntango mwasi wana ayebaki ke yesu azala na susu na tombo te ata basoda bazakolobaki bayibi ebembe batikalaki wana fixe na vérité omisu na bango emoni bachangeaki version te siko yo oyebi deja liloba na nzambe yo basi bate yo mabe na malamu pourquoi ozotikala kaka lolenge moko pona nini yo ozo changer te parce que basi atango bamoni ke yesu aza lisusu na tombo te babi ils s'éloignèrent batiki kunda bakie ko annoncer bonne nouvelle na ba disciples babandi ko pesa sango batambwisi sango un peu partout siko eloko oyo ozo kangama ti lelo na mabe eza nini parce que lelo lisumu tokoki kolobango ke eza lokola mauvaise nouvelle basoda bamemaki ke bayibi c'était le mensonge parce que le péché en réalité eza mabe biso soto yebi yango mais pourquoi jusqu'à aujourd'hui en dépit ya mateya nyonso ezoteyama ata na kasi église soko yoki te na bandaku na baradio toyokaka soki ata oyoki na radio te okoki ozala otie mutu boye église moko voisine ezoyemba paster azoteya pour dire ke lelo akolobaka yoki sango malamu te akosi liloba nzambe ezoteyama partout ezala na baradio na batelevizio ata ti na bafacebook okoko fongola Facebook omona ata paster moko boite mais pourquoi yo mwasi ozotikala kaka na ignorance nga nazoyoka mawa na bana basi même les chrétiennes oyo TikTok ememeli biso na mokili nga nayebi te eza nini omona basi mpo lelo ozala mwasi na TikTok il faut bina si memoni pasi na TikTok il faut pesa mokongo yo wana elakisa puisque les païens ont fait ça. On appelle chrétienne quand une église. Il n'y a pas de téléphone. Abandi kobina. Obino na TikTok. Où est la différence? Où est la différence? Na yo muto yebi nzambe. Na o yebi nzambe te. Ce qui m'a créé ça est la réseaux sociaux. Pour na ko bungi sabatu. Pour na ko bebi sabatu. Mais yo sale la réseaux sociaux. Pour na ko panza sango malam. Zo statut na yo te ya bonne nouvelle. Chaba vidéo. Teya baninga zala influenceuse ya côté ya baninga ke banzimela Yesu nde wana ko sala oko choisir une bonne part o ayo so to koti nde to zaka osala biseke mama ozana compte TikTok ba serka nde bazao to kota na ba vidéo to kotala to ko lukata vidéo moko sera te yezate ba danse wana pesi ko soki ba photo zaka wana nini to luka nini photo lelo ezaka susu malamu te ozu simochebo ozo luka nini ozo luka si kilote mukuse olati sengle tepete si ozo sala publicité ya nzoto ozo miteka tozo sala nini ozo ningisa mokina ndenge pe oh, okoki pe kolata kitoko sali coiffure no make up. Ote Yesu Masia. Je suis fille brochée, je suis stylée, mais en Jésus-Christ. Au bande côté à bango ke lingi ko bateka ndimeli nzambe ndali. Mutu musu ba ko pe kitoko yango. Andi Yesu.